Ramadan est le moussus. Confinement est le moussus. Ramadan est une obligation. Nzamba chebiso na kacha Islam na kokanga ngizi oyo. Ya sanza oyo Ramadan po yango ezalaka na mbula nyoso tumbala moko na 9e mois ya calendrier lunaire. Nde Allah a tiré recommandation oyo ezali ya Ramadan nde tozali kokanga yango. Na confinement oyo ezali parmi ba épidémie oyo konti na kati na mboka. Nde lingo kopekisa biso te ke tokanga carême te mais tokomibatelama na mai oyo ezali ya pandémie ndenge ekomi na kati na mboka ndenge bato nzoto bazali kosala yango ezali maladi oyo ye nzamba apesi maladi ezali kotambola na mopepe na nini tout ça mais ba musulman bakoki kozala na pouvoir oyo nzamba akoki kopesa bango kosambela ndenge prophète ayebisi biso ke soki bapandémie ya boye ezali ba musulman tango basambelaka eza na sambela moko babengaka yango kunut sambela wana ya kunut ezali tango ba musulman basambelaka na suka ya sambela wana ba musulman batombolaka maboko sima ya kotombola maboko baza kolelela nzambe tango bazolelela nzambe ke nzambe akoka kolongola maladi wana nzambe pe saka yokeli biso mawana kolingana ye akolongola maladi wana ko prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi man sama Ramadan imanan wa iktisaban rufqa lahu ma taqaddama min dhanbihi abi mutu oya kosala jeûne oya Ramadan na bondimi nyonso tu pe azana iliki apana ala ya kopesa ilifuta abage ala kolimbisaka masumu na nyonso tu ndeza pamba principe oyo ba musulman bazala na yango ba continuer yango nde ala osala. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne CHD TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne CHD TV. Salut, voilà, tout abonné à CHD TV. Je suis Rassiane à la fille sociale de la presse nulle part ailleurs. CHD TV, je suis à YouTube. Bien, les bons gens se voilé vraiment boyé. Nazali awa Jimmy Fozwa, Nazali awa na mosquée ya limité. Na ye vraiment en plus que boyé ba musulman bazali na mois ya Ramadan. Na ye awa pona tout na ba musulman par rapport à corona oyo pandémie au monde entier na tuna bango par rapport baza ko confiné ndenge nini na mona bango ya Ramadan baza ko vivre nini na moni si balobi wana Rachel na Luanda na moni surprise ka Injoli ya surprise ka Injoli na moni si balobi na Plamedi Injoli ya pas sur la bien mon sponsor abi le combo de Mputu et pas sur la appel celui qui toko abi salon Flore na Zurich Ange Bukum na Zurich na moni lisusu balobi makola zéro faute na zirut tokende bolanda kambo kandenge na rotuna ba mwalimu ba imam ba expliquer biso ba dévoiler biso par rapport à islam ezani. OK. Salut à toute personne voilà na biso balibanda mboka na ba ope bazali awa non sont pas né que na biso par rapport ya makambo ya coronavirus par rapport au kota na bakati ya ba religion na ba église to na ba selon ndenge confinement au réseau lekila ba ndenge nini ndenge ba na ba bazo pesa kaka ba vie na bango lelo tozali justement awa na mosquée ya limité na na 7 numéro to e pas cher na biso imam yemo ka ko se présenter vraiment na micro na biso Mbote se présenter na micro na biso. OK, ngai Cheikh Jibril Pinda. Na kanti na zali imam ya mosquée awa. Na mona appel sur la maison ba mi ni salam. Na pesa na pesa na mbote na bande ko musulman assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam ni igor ba ikime nzambe na boboto ezala likolo na beno bande ko musulman. Ndango pe na senge pe kimia na pe salutation na bande ko noso azolanda émission na biso oyo. Par rapport ya makambo oyo ezotambola na monde
na pandémie to ba disons que maladie coronavirus est-ce que ba musulman pe bazo nzimango? Oui, biso ba musulman tozali kondima ke coronavirus ezali pesa malade ezali ko boma. Mais na ndenge tozali kondima yango tozali kosala kaka lecture tozonga na enseignement ya prophète na biso ndenge atangisi biso po albi ke soki maladi ba pandémie ya modèle ya boye na kati ya mboka mutu akoki kobima na kati ya mboka te mutu mpe akoki kokota na kati ya mboka wana te. C'est que maloba chef de l'État oyo alobaki selon ba musulman eza nango vraiment que d'accord mpona makambo nyonso ezoki mérite me ndenge olobi ke prophète na bino atangisaki bino deja yango. Oui, en tout cas maloba chef de l'État alobi tomoni eke libanda te ezalaka na kati ya enseignement prophète asa yebisaki biso na yango biso bandimi totya motu makasi te to se conformer esika malade ezali toloba te ke ngai nakoki kokota mpo nzambe aza na nga te. Prophète azalaki na nzambe ayebisi biso ke soki malade ezali mibatela oyo oza na kati esika malade ezali bosala effort ya kosoane malade wana esila bo mpe baza libanda bakota te soki malade esili bato bakopanzana batamboli na bango. Donc confinement oyo bamusulman tozomona ngo eza normal mpo eza eloko esi etangisama katikati ya lingomba na biso. En plus disons que les bato baloba tomoni mpo bapublication na baréseaux sociaux na même si na bachaîne na biso ya awa bazopublie boza na mois ya Ramadan odéfinir biso no mo Ramadan. Ramadan oui nakanisi Ramadan ezali sanza ya carême mais kodéfinir Ramadan nazongi nano na kati ya bamusulman bakozonga na kati ya livre na biso ya Coran bazui surat al-Lafaz 183e verset nzamba alobi bino bandimi tokomelaki bino carême lokola tokomelaki bo balekaki liboso na bino ntango mosusu bokozala na bobangi nzambe. Sko carême ezali nini? Carême ezali komipekisa na kolia na komela na basentiment kobanda na tongo ti coucher du soleil yango wana ezali carême. Mutu tanga za na kati ya carême muta carême afingaka te muta carême aswanaka te muta carême abundaka te. Donc azali mutu azali ko se contrôler yango carême wana na mo Ramadan batozo ba Ramadan ezali 9 mois ya calendrier lunaire. Calendrier sur musulman toujours landa. Ce que c'est comme na 9 mois. Ba musulman baza na calendrier même moko tina ba tunyo fondé to mona calendrier ya nemo ba izala ndenge moko te. Te toujours na calendrier ndenge moko te. Pona ni. Biso ba musulman toujours landa calendrier lunaire. Calendrier na biso lunaire wana ezalaka na 30 ou 29 jours. Et puis calendrier na biso wana ezali ko varier. Ozomona par exemple wa carême. Ce que ça carême na période ya moi. Mais période muso oya ba muso ba sala carême na période ya malili, c'est-à-dire que calendrier wana ezali ko varier. Ezate ke do tkaka na période moko bo sa carême ndenge wate. Yango ce calendrier na biso wana, c'est comme na 9 mois. Monde entier, c'est comme na 9 mois. Musulman nous surtout azo kanga carême azo liate azo melate mi be ko nyon surtout biso se conformer. Ko calendrier na biso kana combien de mois? Calendrier na biso ezana 12 mois parce que calendrier na biso na kata 12 mois nzamba yebise biso na kati ya Coran alobi ke basanza na miso ya nzambe ezali 12 tangu nzamba sali corona se atie 12 mois biso amisema tozana 12 mois kata 12 mois tozana 4 mois sacrés et puis na kati ya ba mois sacrés wana Ramadan za sanza sacré mais ali sanza ya mapamboli kati ba mois sacrés ezana ba mois c'est les gars qui vont tout ça mais après carême tokobanda tango ba misema bakenda pèlerinage sanza o elandi yango na o elandi avant kota pèlerinage pardon c'est-à-dire ba mois sacrés c'est-à-dire tozana 11e mois 12e mois na premier mois ya aneza ba mois sacré na 7e mois ya kata calendrier na ba mois sacré mais c'est comme na 9e mois de ba misema to sala carême. Pour Bino carême existera selon calendrier. Ok, c'est bon, nous c'est vous avez dit que flou par rapport à calendrier, bah nous avons calendrier monté dans la maison, c'est bon, bah dans calendrier na bango, parce que tu veux battre au fini pour partir là-bas dans calendrier. Donc mais ça cas 12 mois par rapport. Mais toi carabino après Ramadan vous avez quand on va faire une petite qui n'a ndenge monté na ba chrétien, ba chrétien ba na Noël, ba na bon. Bino que toi quand Ramadan, ils ont une fête une coupe on a sous le fait. Au bien quand na kopa biso ba musulman toza na fête to ba fête misal fête mi balé ya liboso toza na fête tant to sisa carême fête ya kofungula carême toza na
fête mosusu to benga ngo fête des moutons tango oyo Abraham asalaki mwana na sacrifice mwana na Ismaël sima ko sala sacrifice nde fête opso mizimata zango fête mibale wana et puis fête ya misatu chaque vendredi ezali mokola fête pana ba musulman après ba fête wana misatu tuzana ba fête mosusu te. Pourquoi nous sommes là vendredi par rapport à qui va samedi la vie que mon collègue sans tout le chrétien va le mon collègue sans que ça dimanche. Nous ce vendredi la sarani. Bon, biso mon collègue vendredi ezali mon collègue nzamba pesi biso pona ko sambela. Po so itolandi na histoire ya makambo ya ba Kristo to komona ke Yesu azali ko sambela dimanche te. Yesu azali ko sambela samedi. Mais dimanche eye koya katikati ya calendrier ya ba italien bango lo ba romain mokolo bango osambela zaki dimanche yango batie journée ya dimanche mais na biso nzambe alingi to sala différence na bango biso ba musulman to sambela ka mokolo ya mitango vendredi. D'accord, qui cherche l'histoire, il m'a expliqué ce qui est vendredi, mais on va s'amener par rapport, on va chrétien, on va le donc on a les sangs dimanche, il est à dévoiler par rapport à vendredi. En plus, c'est aux hommes qui est vraiment la Ramadan. Ramadan par rapport à la confinement. Pour ça, la Ramadan, il faut confiner vraiment des. Bon, Ramadan, tout le monde a pendant confinement, pendant ma cassité, parce que l'islam, tant que bandaki, mais bandaki dans Ramadan, le prophète n'a pas sali 13 ans na kati ya Maka. Tanga sali 13 ans na kati ya Maka, ba musulman basaki na Ramadan te. Tanga yego longwa na Maka comme na Madina. Première année basaki na Ramadan te. Deuxième année nde ba musulman ba yeko zwa obligation ya ko sala carême oyo. Tanga ba yeko zwa obligation ya ko sala carême, ba musulman bazali ko sambela. Mais ko sambela po prophète n'a pas dit que tous les gens qui sont cimetière babeki ba mosquée kangami pona ko se protéger na maladie oui tous les gens qui sont cimetière tous sambela na banda ko na biso tous komisa nzambe tous sera nzambe alongo la pandémie oyo. Mais tu as dit que les musulmans ba sambela ramini mingi disanga pendant les ba diviser ba tubo comme na poigner on mi ba testo bino bozo sambela mingi. Ok, ba musulman to sambela lisanga mais na Ramadan ko zo tambola ndenge ni ba musulman ba o baza na kati ya ndako baza na papa maman na ba musulman baza na kati ya ndako moi deux groupes 5 6 bazo sambela na kati ya ndako bazo kumisa nzambe na mamo moi groupe wana bazali ko sambela wana ezali mabe penda comme tel te parce que tango mutavali na kati ya ndako azo sambela nzambe na ye na famille na ye azo kumisa nzambe na ye mais tango na zo na kati ya carême ya ko sambela lisanga prophète na biso tango azoki carême sanza ya liboso mukolo ya liboso carême abandaki prophète asambelaki aye na kati ya mosquée tanga azaki na ba musulman tanga sambeli na ba musulman azongi mukolo mi balaye ko sambela musulman ba christian mukolo mi sata sambeli amoni ke mosquée tondi fula ba musulman prophète abimaki asambelaki lisusu na ba lisangati na yango wana lekola asambelaki na ba lisusu lisangati prophète asalaki na vie na ye asali 8 Ramadan na katikati ya 8 Ramadan na ye asambeli 3 jours lisanga na ba musulman après wana azongaki lisusu ko sambela na ba musulman te tango Abubakar o ayaki khalifa lieutenant ba musulman na sima prophète asali 2 ans na khalifa na ye tango ayaki ba musulman mutu na mutu azali ko sambela osisi sambela o ya biso ya suka ya 5e wana mutu na mutu ko sambela ye moko tango ya ye ko kufa après 2 ans te ko zo chef wa ye ko remplacer ezaki Umar ibn al-Khattab ye Umar tangu ya komaki amona yike ba musulman ne to sambela mutu na mutu albite ngala moni ko sala malamu to sangana ba musulman wa za sambela sima imam moko c'est-à-dire que ko sambela lisanga wana ce que muta sambeli na famille na ye muta sambeli moko ezali mabete ezali kaka malamu. Disons que tu peux le battre, ça fait cas obligatoire. Il ne va pas poser la question. Les musulmans font sambela ka lisanga, l'union fait la force. Bon, l'union fait la force, oui. Ko sambela lisanga za malamu parce que prophète Nabiso a le dit que sambela lisanga ezali 27 fois supérieur que sambela yo mutumoko. C'est-à-dire que ce que sambeli lisanga, bo sambeli batebele, bo zali na force ya ebele par rapport à mutala o sambela yemoko. Exemple ya kopesa omoni okola par exemple ba
tabana soki ezotambola na groupe soki tabeza na kati ya groupe lu akoki kolia bango te mpo na nini akobanga mpo baza lisanga mais soki taba azali ye moko lu akosatake na ye satana mpe soki bato baza lisanga satana aza na force te mais moto azali ye moko satana aza na force ya kosatake na ye. Cher na biso nayebi toza mingi par rapport vraiment ya makambo tolobela mingi corona po yango nde vraiment eza kokanga monde pandémie wana vraiment yango nde moto eza kokanga mais toyoki balobi corona ezali maladie spirituellement oyi kodémontre biso eza spirituellement par rapport à nde baloba bamusulman vraiment baza na makasi ya kolongola milimo ya mabe na travers moto balongola babwa oyi koexplike biso par rapport noloba ke baoloba corona eza maladie spirituelle. Bon, bato bazoloba ke corona eza maladie spirituelle. Bon, maladie non surtout tokoloba kaka eza spirituelle parce que tokoloba pe malaria eza spirituelle. Tokoloba pe ka sida eza spirituelle po muta mona ka yango te. Mais muta zo mona ba microscope manini tout ça. Ezali maladie oyo ye nzamba pesi maladie ezali kotambola na mopepe na nini tout ça. Mais ba musulman bakoyi kozala na pouvoir oyo nzamba koyi kopesa bango kosambela ndenge prophète ayebisi biso ke soki ba pandémie ya boye ezali ba musulman tango basambelaka eza na sambela moko babengaka yango kunut sambela wana ya kunut ezali tango ba musulman basambelaka na suka ya sambela wana ba musulman batombolaka maboko sima ya kotombola maboko baza kolelela nzambe tango bazolelela nzambe ke nzambe akoka kolongola maladi wana nzambe pe soka yokeli biso mawana kolingana ye akolongola maladi wana. Mais en plus que tu as dit islam ezali religion moko spirituellement vraiment mingi vraiment yebi physiquement la nuance monde ko démontrer biso par rapport à islam ko ebele la plupart ça la religion islam et qu'elle déjà ko démontrer biso moi ba parce que on fois niqué l'honneur ya islam. Bon, islam ezali soumission na volonté ya nzambe. Soumission na volonté ya nzambe ezali kolanda kaka mibeko o nzambe apesi biso katikati o mibeko nzambe apesi biso to landela kobanga nzambe d'abord ezali kolanda o nzambe ayebisi biso na kati ya Qur'an o nzambe ayebisi biso tosala tosali o nzambe apesi biso totiki o prophète na biso amemeli biso tosali o prophète na biso apesi biso biso pe totiki yango wana nde tolobi ke tokoti na katikati ya bobangi nzambe. Islam ezali religion eza magie te po batebeli bamona biso ba musulman baza banganga kisi ba musulman baza bandoki ba musulman wana nyonso to ezali ba spéculation bato bazomemela islam na ndenge ya mabe. Islam ezali religion ya kosambela kaka nzambe moko soki olandi mibeko ya nzambe po ye moko nzambe ayebisi na kati ya Coran na biso albike oyo akobanga nzambe bobangi ya solo son nzambe akopesa ye ouverture na ouverture nzambe akofungula ye ba porte ya bolamu nzambe akofungulela ye bolamu akolesa ye nzambe akopesa ye santé oyo nyonso wana ezali malamu. Mais na sali pe moi illusion na maloba na lobi na zongi mo moke mona sima na katikati ya pandémie oyo tozoba ba maladi ye prophète na biso ayebisaki biso atangisaki biso abi biso ba musulman tozala prudent ndenge nini alobi ezali na période oyo ekoya tango période wana ekoya kindumba ekokoma polele basi bakobanda kotambola mitakala donc mabe nyonso tu oyo corruption balingi nyonso tu ekozala nango permis abi soki période wana ekomi bozala prudent eloko nini ekoyela bino bokozwa bamaladi oyo ezalaki na ntango ya kala te bokobanda kozwa bamaladi oyo ezalaki na ntango ya kala te donc bamaladi ezali ebele oyo eye na nzela ya mabe ntango tuberculose eyaki bato mosusu babaki mpe eza fin du monde ntango peste eyaki bato babeki eza fin du monde ntango sida eyaki bato babeki eza fin du monde ntango oyo mpe tokomi na corona oyo balobi eza fin du monde te tozonga epai ya nzambe tosambela tolanda mibeko ya nzambe nde tokozwa miséricorde ya nzambe soki mawa ya nzambe ekomeli biso nzambe akopesa biso santé akolongola maladi tokofanda na kimia. Mon cher, c'est ce que l'on dit dans le minimum aux autres kaka prophète na kimi. Beaucoup de gens pensent prophète na ko ba tumi ba mona ba nzima ba sambela kaka prophète na kimi. Pourquoi il se fait différence qu'il y a Mahomet na Allah? Ah OK, voilà, question za moi madame. Nzambe ya biso na kati ya Qur'an ke atitaki ba prophète ebele
atteint plus de 125 000 prophètes. Mais dans le cas Coran, il y a 25 prophètes. Dans le cas 25 prophètes, tu sais bien que le prophète Nabiso Muhammad Azali prophète Yashuka, qui m'a dit Azali Kolonaï. Alors, le Kolaïe Azali prophète. Ming Bazo Kanzaki musulman, Basambelaka, Mahomet, Muhammad. Bolim Sangapana Mahomet, pour qu'on voit Moutou, Bachanja Kangote, pour qu'on les a Muhammad. Pour comme Muhammad. Si comme Mahomet n'est pas français, bato bazo balang ba changer comme on a pour sa facilité que le Mahomet. Le quoi on a comme on a ipinda, ba ko changer on va tanga na français. Donc comme on a Azali Muhammad. Donc Azali Muhammad, yé Azali prophète. Biso ba musulman, tozali kolanda enseignement o ya yé na yango. Ya yé bisiliso bo bonde lanzambe, bo sangsanda menelo comme société. Mais par contre, les bisonde ba musulman, tozali ko sengela nzambe asali sa prophète nabiso abakisraye bolamu atia esike ya kimia esike ya tranquillité to sambelela ye. Mais biso ba musulman jamais okoki ko senga te ke oh Muhammad sali sanga boite to senga na nzambe. Ye azali prophète alakisi biso ndenge nini ya ko sambela, alakisi biso ndenge nini ya ko bondela. Nizali ndenge bamsolo ba ke Yezarbi je suis la vie, je suis le chemin, tout ça. Oui, azali vie. Ce qui ont dit enseignement au yeux, nzambe atinda ke na yango. Oko jwa momoyi. Mais ce qu'on enseignement na batu ba détourner enseignement wana, yango nzambe atinda ki prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pona kuzonga se batu na kati ya molongo, batu bazo nzela ya semba to koma pembeni ya nzambe. Pour quand ba chrétien ba le barake, Jésus a nzambe appartient à qui le fils de Dieu. Est-ce que ba musulman marango? Que biso ba musulman toza kondima eloko wana te pona nini biso ba musulman toza na chapitre mu manakati ya Coran nzambe ayebisi biso albi yo Muhammad loba nzambe aza moko abota te nzambe aza ye moko aza na ebandeli te aza na suka te abota te abotama te eloko ekoki kokokana na ye eza te na kati ya Coran na biso mpenza na chapitre mobimba eza na kati chapitre mo ezali ba nzambe akotuna Yesu na mokolo ya suka yo ndo yebisaki batuke yo ndo za mwana na ngai ke mama na yo yende mama ya nzambe Yesu akopesa réponse ya koloba nzambe na ngai soki na yebisaki bango yo yebi eza katikati na ngai nga na yebi eza katikati na yo te soki olimbisi bango ekozala malamu yo ndo za lesel molimbisi ngai na yebisaki bango kaka oyo yebisaki nga na te natangisa yango nde nasalaki. En plus, je vous ai dit mon question d'un côté par rapport à Yakindo. Mais tu vois, par rapport à Yakindo, les amis de ma soeur, il faut dire qu'il faut sortir. Ah oui, normalement, question Yakindo qui n'a pas peut-être sur vos 8 ans. Beaucoup de gens ont tout ça, les musulmans ont moulé, mais Kindo. Mais Kindo qui n'a pas de musulman, ce que les musulmans ont dit que Kindo qui est zalakate, musulman n'a pas maëlité. Parce que le prophète n'a pas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Kindo qui est zali à solo. Ce que zali n'est pas qu'il faut changer destin à moto. Kindo qui est qu'il faut changer destin à moto. Alors, donc la Kindo qui est zali à solo, na biso bandini. Tozana masambela ba prière oyo ezali ko salisa biso pona ko se protéger na iloko ezali ya Kindo ndeko prophète na biso atangisi biso sorti ya Kindo oui Kindo kezana ba sorti ebele puis ezana Kindo ki oyo pesa mutu maladi et paralysé mutu akomi paralysé ezali na Kindo ki oyo mutu baloki akomi liboma ezali na mutu ya Kindo ki oyo basali ke akome na kati ya ndako mwasi azo sentir yete ke mutu na kati ya ndako ke mwasi wana balaka te ke mubali wana balaka te o azana ba mari de nuit ezali ba sorti ya Kindo nyonso wana alors ba sorti nyonso ya Kindo wana prophète na biso apesi remède solution nango ezali na kanisi ngai personnellement na lobaki kolongola Kindo ezali facile mais ezali pas kolongola lianzi lianzi za moi passe kolongola Kindo facile par rapport à quoi par rapport à ndenge prophète na biso atangisi biso prophète na biso alakisi biso piste oyo ya kolongola Kindo na katikati ya piste ya kolongola Kindo prophète apesi ba remède po ezaki na mwana mosusu natanga prophète na biso mwana na beli liboma bakangi basinga ba n'est pas prophète prophète atali ya sekabi mwana azali liboma lobia
abibo fungula ye basinga bafungule basinga akamati loboko na ye atiena mutu ya mwana wana atangi kaka ba prière oye prophète atangi biso sima ya kotanga wana mutu aliko mazongi normal abandi kotambola na ye akei. Et alors, ma prière, on a prophète, on a besoin de biso. Ceux qui musulmans sali yango. Ah, musulmans, c'est le cas facile. Il y a un avis que Kolongola lianti, aux hommes bandi, au banda Kolongola lianti, au bas aux oxymores, mais Kolongola kindo. Autant qu'il y a prière, il y a un prophète à Tangaki. Nous, c'est le mot qui est. Il y a un très facile. Maxime, nous savons que vous m'avez faire ça, expliquer biso à dévoiler vraiment comme. La monde, c'est cher, tout ça, mon ami, on va la question, on va la souka, pour que tu n'en peux pas afficher un peu de monde dans mon par rapport, on met tout le monde à moi, Ramada, pour un kaka, kaka, au corps, chaka, oh bon, normalement, on a Sanda Ramadan, les musulmans, ils gorgent kaka, même été. Les alliés na prière, na prière, tout ça, la minga après Sambela, il y a. Oh, il y a fête, il y a un mouton. Mais les musulmans, ils gorgent kaka parce que symbole, oyo, Abraham. Asalaki mwana e po Abraham alinga sona zi mwana ngaya mobali fona sala sacrifice na ganti mwana mobali oyo Abraham azwaki zaki Ismaïl po Ismaïl na Isaac baza so na baza na différence à 14 ans presque mais mwana liboso zaki Ismaïl tango Abraham alinga sala mwana sacrifice amemaki mwana na ye alalisi mwana na ye na se akamati mbeli alinga kata mwana na ye tango alinga kata mwana na ye mbeli amoni penda ke tialinga kata mwana mbeli nzambe alongoli mouton na likolo aye akitisi mouton wana tanga akitisi mouton wana Abraham amoni aégorger mouton mwana na ye atelemi na sima mwana na ye pe abandi kokumisa nzambe arabi ya solo nzambe aza munene koleka nzambe aza munene koleka nzambe aza munene koleka yango wana fête ba musulman basalaka mingi ko égorger pona kolanda ndenge papa na biso Abraham asalaki yango na to égorgaka pe ba muto ba meme par rapport au ndenge confinement eza na monde pour bato nyonso baotala bino même ici gouvernement bokoloba nini na mona bino ya Ramadan bato nyonso bani basoutenir bino tuna mosquée ya limité nyonso bani basoutenir bino bani baprier bino par rapport à moi Ramadan bino bani okoloba bato nyonso baotala na gouvernement na biso ezela bon le comme na ko koloba eza na gouvernement eza bato nyonso baza libanda sanza ya Ramadan ezali sanza ya bolamu ezali sanza ya mapamboli soki moto asalisi ndeko na ye olesi ndeko na ye na mokolo ya suka nzambe akoleisa yo olatisi ndeko na yo na mokolo ya suka nzambe akolatisa yo po ezalaki na moto moko mpe na kati ya histoire ya religion na biso moto wana le alinga kata motema moto wana bandi kolela alobi ye nzambe na ngai soki ezalaka mobimba nzambe na ngai soki ezalaka mobimba nzambe na ngai soki ezalaka mosika soki ezalaka mosika nzambe na ngai soki ezalaka ya sika me moto wana ye okata motema sikoyo moto wana akati motema mpo na nini azali koloba nzambe na ngai soki ezalaka mobimba c'est-à-dire ke apesaki moto ntango azalaki na bomoi apesaki moto edeni ya lipa mais sikoyo aye komona lifuta oyo nzambe azali kopesa ye apres liwa na ye lifuta wana eleki monene aye kokanisa ye nzambe na ngai soki azongisa ye na mokili soki napesaka ata lipa mobimba ndenge nazwa lifuta ya ndenge nini moto apesi moninga na ye elamba ya kolata ya kala mpona kosambela me amoni lifuta oyo bilamba oyo nzambe azofuta ye na kati ya paradis ya kitoko ya koleka alobi ye nzambe na ngai soki napesaka ya sika na oyo ya kala napesaki nzambe azopesanga lifuta ya boye soki napesaka lifuta napesaka ya te ya sika me amoni ke asalisi ndeko na ye azokende moto alingi akende kosambela mais ya azaki na mutuka na azaki na mutuka teme na lera mazomba mutu na mapeka ami mutu na mapeka tia komi na mosquée atiki mutu na mosquée kwa sambela mais amoni lifuta on nzamba ya ngafuta e arbe nzambe nanga soki na memaka ta distance ya mulai na na jwa lifuta ya ndenge nini na yango tozana kati ya sanda Ramadan tozana kati ya malade ekomi na kati kosalisa mutu akangi carême pona sima ya nzambe po mutu asali carême lera zo fungula prière na zo senga prière na ezali acceptable exaucable nzambe aza kondima yango tosalisa bandeko ba musulman baza na kati ya carême tosalisa bandeko ba musulman baza na kati ya mikakata na kati ya sanda Ramadan oyo ba multiplier kosala masambela po ke nzambe akwa ko éloigner maladie oyo eza katikati na biso tosalisa bandeko ba musulman tosunga bato baza na kati ya carême tosalisa bango na maya komela tosalisa bango na
loso ya kofungola to sasa mona sukali o nyonso ezali loko nzamba kopesa nango bato lifuta ya ebele. Mais je pense que mon vraiment qui est ça fait numéro on va tenir sur base va contacter va ni va discuter va y na mosquée va soutenir bino ko pesi numéro na yo. OK. Na kansi numéro na nga ezali 09 99 28 87 27 09 99 28 87 27. C'est une mutazata na question amoni ki makambo na lobby et que na moi complication makasi akoyi ko benga atuna. C'est pe mutalingi aye na kati ya mosquée tozana bureau na biso ezali wana tozali ko répondre na ba question nyonso tu. Ya kindoki ya nini nyonso tu solution ezali. Nzambe na prophète na ye basi ba pese solution. Et à toi aussi pas chez na biso Djibril na moni chez na biso mutaza kuna to tuna moi des questions moko par rapport ya makambo kaka ya religion na ndenge ya corona eza ko tambola na mboka vraiment to tuna chez na biso to moni moi des rangements ah je te ko vanda poto tuna moi des questions awa. Bon Ramadan. Merci. Je n'ai pas se présenter na micro na biso na caméra na biso. Imam Massoudi Kongolo kombo na ngande ya wana. Naza parmi ba imam na mosquée de la vérité à na limité. Tout le monde y olobi comme imam. Mo imam wana la kisini. Mo imam ngola ksa muto oyo azalaka liboso oyo adirigaka bato nde babengaka imam moto azita atelemaka liboso losambo na bato nde imam. Bongo balobaka susu cher eza peka yango wana cheikh eza na deux volets na kati ya islam. Cheikh ya liboso eza moto oyo aza na mayele azwi connaissance nde babengi cheikh. Na deuxième sens ya cheikh eza moto aza plus âgé nde babengi cheikh. Bongo balobi moto oyoka susu mwalim. Mwalim aza parmi bato oyo bazalaka kotangisa na kati na mosquée bazalaka bango totuka aza mwalim maître molakisi oyo azotangisa bana. Bongo toyoka lisusu balobaka mo bible bible engolakisa mwasi na kati ya islam. Bongo bwana bwana wana ekomi na terme ya baswahili nde bwana eza mo arabe te eza mo oyo oyite mpa baswahili nde baobenga mobali bwana. Mais est-ce qu'on a islam mobali bakobengi na islam mobali aza rajul aza mobali nde babengaka homme rajul nde abengami mobali nde akokende bongo. Tokaka ke ba musulman baza na alphabétisation na bango arabe ko dévoiler biso pona nini bino bokendaka alphabétisation na bino ezaka lokola 28 lettres. 30 au moins. 30. OK, vu qu'on expliquer biso. Na bamboka nzamba asali bato na bakota na bango na bamboka bato pe nzamba asali bango na lolenge na bango na mboka barabe nzamba tie bango na kota na bango ya arabe na kati ya kota na baza na alphabet na bango ezali au moins na 30 lettres comme ba français batie alphabet na bango eza na 28 lettres donc ba différence eza ya bakota ndenge nzamba asali po ine nzambe mokili bato mokili na ye na bakota na ye. Pendant tout le monde vient boza na moya Ramadan ndenge vraiment confinement on boza ko exister na Ramadan. Ramadan ezelo ko mususu confinement pe ezelo ko mususu. Ramadan eza oyo obligation nzamba tie biso na kati ya islam na kokanga ngizi oyo ya sanza oyo Ramadan po yango ezalaka na mbula nyonso tumbala moko na 9e mois ya calendrier lunaire nde Allah a tie recommandation oyo ezali ya Ramadan nde tozali kokanga yango. Na confinement oyo ezali parmi ba épidémie oyo ekoti na kati na mboka nde lingo kopekisa biso te ke tokanga carême te mais tokomibatelama na mai oyo ezali ya pandémie ndenge ekomi na kati na mboka ndenge bato nyonso to bazali kosala yango. OK, je ne sais pas pesa pe numéro na yo la bato nyonso balingi basoutenir bino vraiment pesa numéro contact na numéro na nga contact ezali 081 53 13 095. Na répété le sous encore 081 53 13 095 toza awa na kati ya mosquée de la vérité ya 7e rue. Un mot de la fin au Kolbani pour date comme la souke émission de Zakina chez Nabiso chez Djibril to ya pas chez Nabiso chez Massoudi. Mot de la fin au Kolbani pour clôturer émission Nabiso. Mot de la fin nga ezali ka ba musulman ba ebake toza na sanza oyo ya Ramadan oyo toma Nabiso Muhammad sallallahu alaihi wasallam abi kada ja'akum shahr al-mubaraka alobi sanza oyo kumeli biso ezali sanza oyo ya bénédiction eza sanza oyo ya bolimbisi eza sanza oyo biso nyonso tuto zonga pana Allah
na kosenga bolimbisi na ala yoka biso mawa na ala tia biso musika na maye oyo ezali ya bapandemie na baislam barespecte barègle oyo ezali ya carême mpo nzambe andima carême na biso mpo prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam alobi man sama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Abi mutu oyo akosala jeûne oyo ya ramadan na bondimi nyonso tu pe azana iliki apana ala ya kopesa lifuta abage ala kolimbisaka masumu na nyonso tu ndeza pamba principe oyo ba musulman bazana na yango ba continuer yango nde ala kosalisa biso. Merci Chanson. Nous sommes qui va prendre la leçon mais to désannoncer émission banda par rapport à tozaki à la mosquée ya limité tozaki ba pignon so ni bo moni que toza la mosquée ya limité tozo va ba pignon awa bo Jimmy Benara fa magidili. Oui, bino bo moni kaka ndenge to kotaki na kati to tuni ba char to tuni ba mwalimu to tuni ba imam to tuni par rapport à Ramadan to tuni pendenge bazo vivre ndenge nini par rapport à confiner pour te ba misima ba sambela kalisanga mais ba diviser bango vraiment par rapport ya makambu nyonso ndenge ezali boyo ki bango ba bi je sali ba le bi champagne ogi champagne na Zurich ya so la bien disu ba bi mai na Los Angeles na Lausanne pardon mai na Lausanne ba bi Claude Bengo na Paris Claude de Bengo na Paris na mon sponsor ba bi le combo de Mputu le roi Manitou multiforce avec José Nondomi l'esprit na Montréal je salue babi Titi Makuka moi ça pembe Titi Makuka Farida Siana babi maman Chantal na Château Rouge maman Bando baki na Zozela Choura Siana la fille de la presse na Zozela maman Chantal Nengo solo la qui sous babi maman babi Nasi Chantal maman Lukombo maman Chantal maman Chantal babi sous na moni sumide inde palpito na moni lisusu babi Charlie Mososo vient na Charlie Mososo solo là bas solo là beaucoup pour s'abonner à notre chaîne babi CHD TV. À la prochaine, bye bye. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne CHD TV.